RD Congo Info.fr donc char de poules osala même dans zoto na zone dimate lokola sango nga na bino toyoki bobengi nga butu mobimba pona kotuna nga ba information parce que bozala ki sur te que la sœur Marie Misambu atiki biso na mokola lelo alors to kiti sur le terrain a ezali ndako Marie Misambu bande kufanda et nakutani na concert na ngai Karine Mokonzi. Qu'est-ce que tu es venu faire ici? Non, depuis le lobby, qui appelle ya camarade nanga nene ya a benginga na uta ki émission nanga na baraka na ki concert à Fabrigas comme dame de to kindozo ba image. Nazo soana caméraman na mon téléphone sonné comme moi nga benga oh non Karine sœur Marie Misambu akufi nga na bondi mapona baby ba rimer ndenge za ke bimi par rapport mta osane ba succès ne ana besoin tom susu site na ba tala ngotro asali a lobby bongo nga na bisenga habité c'est moi ya confirmé nga bi Karine sœur Marie akufi nga bi akufi le bo akufi à un hôpital moko njili papa chaka kuta ade ana nzela a ok kuna na luki numéro papa chaka tellement na bimena portable na moko na moni ngote. Et puis, quand on beta ma solo, mettre batbalé, parce qu'il y a qui n'anjil, l'Apocalypse 22, ne bananjil, oh non, à Koufi, na 7e, na quartier 7, na hôpital à chinois, et ça. Ezaboué, pardon. Après, na solo lina Yves, oza petit frère à Fabrigas, qui na voiture, na inobi. Est-ce que pour moule bando beta na butuana? Est-ce que tu as un zuna caméraman, na auto qui te filmer concert au bili kambom nene boy. Toki zoé sous concert timbala. Moi automatique na voiture, to commis sur place na kuti ba docteur libanda, na kuti ba te belé. Et on a yenga pa na bando tunat. Est-ce que bon comprendre na te docteur obi, on moni ba te belé boy ba lela. O tu na question ni. On habite na zo tu na po, on na za journaliste jamais na okyo yoka, na panza sango ke na kuti ba tu ba lela. Yangwa na peine FCM no sœur Mara Koufité fona tout na bino oboye sangandinga nolo babi sœur Mara Koufé na 21h30 na 21h30 je crois yango pe sentinelle na confirmé que babenga ki peka na 21h30 mama Koufi babi ayaki wana a piqué crise ba meki ko réanimer après Koufi corné eza na morgue na psy docteur morgue wa babi eza na morgue na biso ndenge lelo to samedi boy lobby dimanche moyen te lundi peut-être et kendengali mandé to soli na famille na bango lundi fait kengali mama to yo ka lundi za férié ceux qui moyen ezala ka lundi ba zui soit lundi a férié bozo mardi babi direction ngalima na bien ce que to ko mona babi Tokyo laxaté parce que bandegone dia bazaki autosel na bango yo ba pesu information est-ce que ba te belo kuti ba olela ba ko saka yo na kuta pe papa chaka pas confirmer nga oui to agina famille na bango ba msuba kenga na tikali ya wapo na mbula moyen na bima et elle etende na meka ko zo ba photo na hôpital ndo moni que tellement na kokite na longwe kuna so ba 5h du matin na mbula wana tellement na kokite ndo moni no ba kité peut-être wana ezaka atamsu ba ko ba ayaki o moni nde ezaka mutayaki ya muto ayaki tam suba bimisaki na porte msuba ba monitende no ba na kita sur place na commando moni na kiti na ndako na kuti lindala la porta ndo moni na mekio solo la na garde parce que moi ba confusion ezan parce que Rita zo comme maman na kufite auto swana maman ne biso soto ebi ke eza pas si c'est normal aye moko mwana ba boti moko na musika jamais famille que ebise ke maman na kufi arobanda ndenge nini amwa mukie omoni donc yangwana parce que et ça confusion ebso to lo ba kufi moi non lo ba kufi to monde ba ah mais moi na zo publier moi na donc en tout cas rit place Hollande biso ba courage nzambe mtape sara nzambe mtazi poneti ba biso nyonso o po sa sœur Marie silitende balobaka baloba mala mutu so akufi meneti nga na ebité vraiment nga na vie nga na yamba sœur Marie émission une fois. Et puis na moko na approché a komisanga lokwa mutu moko aeba pendant ba année belé sœur Marie comme ko conseiller na mba sœur Marie na émission na tangeli komba fiancé na jour msu na bengue sœur Marie za na passé au fiancé na atuninga o liboso to te na bité yete abisinga bi Karine ko présenter abiso ba yaya te ka ba mbali na po ezo sa soni o présenter nga wana après les leçons so présenter nga mususu ata yo moko omoni na bandi ko seka sœur Marie promettait nga que non il faut te la te uniforme bina monyo lingi mamba ba clip mingi na salo surprise na sa pièce na nga mo boye na habité so ba garde neto batne ba qui au courant que il faut que sa pièce moko boye dans série na e abina ozo rejouer na rezo non et là le quoi za songi a jouer wana ya cadeau na opeso clip to ça pas de problème clip kuna sala na mama na nga e bongo yo jeune fille to rola te uniforme to ça bilamba na nga mona tonga nga na prometteur na biser maringa ka non somba maputa le quoi yo rotongo fele nga na osombo moni e bisinga pas de problème donc to bande vraiment ko benga la même basser na fanda na bonda ndako je crois be nanga pour chaque fois na ndo benga so na yambi bango o ezana
omoni Karine sœur Mara lali OK mo kabite yaka na téléphone omoni na bi sœur Mara omoni ba ko senga bite yo oza mutu na ngayo mutu omoni omwa boseki mo mke sœur Marie ndeni te na uti na ba retraite sœur Marie na ndo bengo yamba te na uti na ba retraite ba nini omoni sœur Marie ki diana ba choc selonga abungise leki na leki na kota zo inspiration ya osa nzembo ya salelanga bikamwa polele leki ya bele makasi ando senga nzembe bikamwa na ba jeune kolela ti leki na kufi et puis a ote ko perdre sous grand frère na ye o que alela je crois bomona nde ba site ba publier ba photo sœur Maria Bosana ki aza star a vedette akboya na ba mabele abaluka alela biso nyonso donc pona ba pona ngana okoloba ezaka akoki ko maîtriser choc wana te donc pona ngana okoloba koki maîtriser choc wana te donc voilà. OK, bah lundi à rdcongoinfo.fr Bozolanda, c'est très choquant. Notre sœur Oasaleli Nzambe na Tembele, la sœur Marie Misamou ne plie à tiki biso na mokola lelo. Alors tozo senga tozo ta garde na ye, tozo solana garde, oh tozo vraiment na résidence ya sœur Marie Misamou et tozo solana garde mo mukie toye ba et les gars qui ndenge nini. Makambo bana ki ndenge donc nazoko quand même pas koloba parce que c'est très choquant. Bah lundi à rdcongoinfo.fr pour comprendre vraiment et ça bah image ya passe alors to so pe garde to yo kaye moi mukie te ndeko na ngai bote papa yo to kutu na kati ya lupango za nani na lupango na civien na lupango mama ça alors okoki ko yebisa biso nini lelo to ye to yoki information to moni na ba Facebook batu ba bengi ba confirmer biso alors to lukaki to kita to zo information vrai parce que biso to linga kopé cette information ya lokuta ti yebisa biso qu'est-ce qui s'est passé na ba information auto yoki bon j'ai dit to vanda ina mama bien mama pe singa 3500 na sombele demi kilo ngombe na sombeli mama demi kilo ngombe mama lambi mama vendredi a préparé pour akenda retraite abimisi godnaye mama koti na ndako abimisi lingai loso apesinga quelque chose ayebisinga lobi ovanda na lopango okombaka lopango tiaka propre na ke retraite soki le retraite sili nakoya moi quelque chose na tikeli yo oliaka ba jour ngana zate to soli na mama ayebisinga lobi locataire oyo aza na se ndako il faut abima po to sito zwaki mbonga bato mama abimi akoti na mutuka kien mama lobi a partir ba 11h ya bengi ngai to soli lobi na mama to sisi ko solana mama a partir ba 21h ba bengi nga mama kufi elekeli ngai mama bengi nga a partir ba 11h 21h moto to zana ya bengi nga mama akufi. Est-ce que yo ndo yebela ki mama bozaki na ye otikale ko mona mama te kazobela ou comment mama natikali ko mona mama banayi ko bela te mama zaki ne bien to banayi ko vanda na biso mama ba moko azwi biloko abisinga na ke makambo ya église donc ba benga mama akufi mama benga samedi to soli bien 21h ba benga mama akufi elekelinga makasi. OK, merci.